kende kosigné ba accord militaire ezali affaire ya Tshilombo te. Tobeta maboko te azosala haute trahison. Cet pays oyo ezala ese basangana baarme nango esangana eya kobundisa bagroupe rébellion wana. Tala de grand danger na 7 pays wana tozala 9 pays frontaliers. Sur 9 pays frontaliers, 7 pays oyo ya este balongoli prasa na Angola. C'est que 7 wana na Rwanda na Uganda na Burundi ezala kati. Donc Rwanda tozobonda bango ba financer ba rebelle bango ba yasuko kote la biso. Rwanda, Uganda, Burundi. Maintenant na tangu ya Tshilombo, soi-disant congolais. Pourquoi azokoka koloba un moté devant Rwanda? Azali inconscient. Avec Chidé, pour la dignité du peuple congolais, avec Chidé, pour un Congo fort et prospère. avec Chidé. C'est encore possible, c'est encore possible, c'est encore possible. Bien. Attends, on a le lot de sa information. Ah, de télémi, ah, faut l'État, faut sa dynamique, faut sa résistance. Tu as compris ça, tu as l'exa, cordon abisso, après ça, il faut attendre le lot. Nous sommes là, cordon, amatalikolo, cordon scellé, amatalikolo, après ça, il faut attendre le lot. Là, raison de quand on met bête à ma boko, pas d'abisso boko. Bonjour à tous. Bonjour. Nazoyo kabiso te. Tous na moi chaud. La moka, oi. Oui. La moka. La moka, oi. Oui. La moka, oi. Oui, oui, oui. Vérité de Syrie. Ok. Merci bien. Tango etani ndeko makambo. Aloba tango tongo etani sengeli oyeba kozwa efo ya mboka na oboete. Oui. Oyeba mboka na yo Kongo ezotambola lolenge nini. Oyeba pe batu oyo bazoboma Kongo boete. Oui. Oyeba pe batu oyo bazoyiba mbongo ya Kongo. Tango peuple congolais azolela azonyokama bazoboma ye partout dans le monde. Eza na bato oyo bazosepela. Yango biso bakongomani tosanganaka awa oyo ezali siège te ezali temple ya démocratie. Sika wapi démocratie ya Congo evandi bote. Esika wapi bakongomani basangani mpo basona makambo oyo etali Congo bote. Oui. Mboka oyo bakoko batikela biso. Mboka oyo toza na droit ya kolobela yango. Ezali héritage ya biso nyonso. Soki tokolobela yango te, eza na bato mosusu te oyo bakolobela mboka na biso Congo bote. Oui. Congolais tofongola lisu, totelema ndenge, tosangana lokola motu moko, po tobengana binemi yako. Ya Congo. Nalobaki ke tozali na temple ya démocratie, parti ya président
Martin Fayulu Madidi Tobeti Maboko Makasi. Bakisele mais c'est raison, boité. Oui. Nana koma kobenge mais c'est raison. Po makambo oyo ye alobaka esalemaka kaka na mboka na bisoko. Congo. Lamuka oye. Oye. Makambo nyonso aloba esalema te esalema te. Esalama. Alobaki na bango eloko bapesi bino boko avance nango ata mokie te. Tosangana toluka bomengo ya bakongole nyonso na kosangana yango, c'est-à-dire tosala réforme institutionnelle na ba institution na biso mabeza makasi. Tosala réforme na armée parce que armée congolaise ezali infiltré boite. Oui. Tosala réforme électorale, c'est-à-dire to changer ba loi électorale ya sika na intérêt ya peuple corps. Congolais. Batu ya sous les bois, batu ba inconscient, baboya kiboyete. Oui. Chilombo alobi soki Fayulu aza na posa aza député ake na parlement lamuka oye. Lelo makambo o président Eli aloba ekangi bango te ekangi bango te. Lamuka oye. Peuple congolais tofongola lisu tolala te po Kongo eza na biso nyonso. Mutu moko te abangisa yo, mutu moko te alengisa yo, mutu moko te abangisa yo po ezali mboka ya bakoko na biso. Nalobaka eloko oyo boye pesanga litoi tokotika kolobela tata wana te parce que asimba buku lipangu na Biso. buku lipangu babengi yango constitution, buku likondi ya mboka oyo ye asimba kombo na nga na yo eza na kati. Tokotika kolobela ye le jour où akozongisa buku lipangu na biso lamuka oye. Oye. Ndenge bozomona na bilili ezali place de résistance ya Itaga Sando nde toye awa na siège na temple ya démocratie mikolo oyo tozali awa esika oyo tobakisa yango place ya résistance temple de démocratie boye te. Oui. Etikali libela ata tozongi na zandu awa ekotikala tokobana koya torangaka awa tous les parlementaires debout bien résistants ya Kisasa mobimba tokotya mokolo tokozwa na bakonzi le professeur Devos kitoko tokosolola na songa ya mbeli welo ekoma journée moko ya barésistant boye te tosanganaka awa lamuka oye. Tokoti mbala moko na bainfo na biso oyo etali mboka ndeko na nga mboka na biso ezokende. Nalingi na babeloko moko tolobaka awa eside ezali mokili mobili. Mobimba. Eside ali peuple corps. Congolais. Tosanganaka mpona ekolo te pesanga litoi. Toi. Epa na biso tribalisme égalisé zéro. Tozosangana wa bikolo nyonso tosangani po tobundela Kongo. Soki tokobundela Kongo te ndeko na ngai lobi Kongo ekokende tokokoma baslave bawumbu ya barwandais lamuka oye. Incompétence ezali ntango bazoyebisa bino mboka eza malamu me na este bato bazokufa. Mboka soki eza malamu bato na este bazokufa mpo na nini? Lamuka oye. Oye. Inconscience ezali ntango bato bazokufa na este bino bozoprepare posepela le 30 juin na martyr lamuka oye. Oye. tofeta ba le 30 juin ebele ebakisa na Kongo Nini. lamuka oye. Oye. Inconscience ezali ntango plus d'1 million ya mbongo ya contribuable ya peuple ebimi na trésor
publique uniquement pour moi l'hymne ya Lumumba. Peuple congolais, oui. Yebisa ngai l'hymne ya Lumumba ebakisi nini nako? Lamuka, oui. C'est-à-dire tata wana Chilombo azosalela biso distraction monnaie. Aza mpe inconscient monnaie. Lelo oyo plus d'1 million mbongo ebimi. Ya soni ezali nalekaki na palais du peuple ntango bozoloba Congo eza na mbongo na banque centrale mbongo etondi incapable ya kozwa soin ya bana bapolisier na bamilitaire oyo kindoki te botie tante na palais du peuple bozosenga ba $1 1000 francs 500 francs tosunga bana ya basoda ebongo mbongo oyo bozoloba na baradio na batelevizio etondi na banke mosala nango nini tala esika bazokosa bino mpe bobeti maboko bolobi beto ya foi ti kamuka oye incompétence ezali ntango bolobi justice evandi état de droit evandi osambisi kamere mpo na information na yo mpo balekisa jugement na télévision RTNC par jour c'est au moins $100 000. Combien de jours jugement wana ezwaki? Combien de mbongo oyo RTNC ekotisi te? Na suka na yango bobimisi te kamere ayibaki bokateli ye 20 aboye te lamuka oye kamere akotaki prison to te akotaki ya babetaki maboko bato sur le bois balobi ke non état de droit yango oyo bango babengaki soki mokwa tombo soki nani akangi directeur ya cabinet na ye seke makambo ebandi biso nyonso tosepeli ke non soki eza boye mboka ekotambola malamu kamere akoti prison boye te na nsime kokota prison batuni ye a propos koma bakangi directeur ya cabinet na yo alobi c'est un homme juste et intègre. Sa place n'est pas là-bas. Il a un rôle à jouer dans ces pays. La Mouka, et l'ingaki kolobani ni pesanga litoi. Aye baki bache wana mala. Comme preuve, justice congolaise, loi congolaise. Balobi boye, soki bokangi mutu, asambi na kombo inconnu plus de 3 fois. Kombo wana esengeli bo interpellé ya a justifié pourquoi bazotanga kombo na ye boyete la muka oye kamere atanga kombo ya Chilombo 127 fois nasalaki na ordre ya intel nasalaki na ordre ya Chilombo nasalaki na ordre ya mokonzi nanga la muka oye parce que na tango wana basalaki projet ya 100 jours gouvernement ezalaki te boye te est état de droit oyo balobaki jour nini oyo babengisaki Chilombo ajustifié pourquoi kamere atangi kombo na moka oye peuple congolais bozala kidiba te kongo eza ya biso moto moko te abangisa yo 100 jours mbongo ebima plus de 400 millions de dollars plus de 400 millions de dollars basambisa kamere ya 57 millions yebisanga 343 millions ekenda wa 343 millions ekenda wa pesanga litoi basalaki projet na bango oyo basalaki na 100 jours c'était prévu na croisement awa ya pongabi so de mutu esalema mbongo wana ekenda wa c'était prévu batia saute mouton na IPN mbongo ekenda wa c'était prévu batia saute mouton na entrée ya Kimbuta mbongo ekenda wa na moka oye peuple congolais soki tozobanga kaka na Congo bakozuba biso boye te 2023
43 eza 2018 te ndenge toloba lalaka na kanda lamuka na kanda tambolaka na kanda yako kanda ya Tshilo lamuka oye peuple congolais cette fois-ci tokobanga lisusu ni moko te politike ya babiro tokosala yango lisusu te biso nyonso na nze oyo ekoya mboka biso nyonso pesanga litoi 443 millions ekenda wapi babengisaki kamere lisusu asamba après kopesa ye liberté provisoire lamuka oye babengisi ye na cour de cassation esengeli asamba lisusu aboyi koya kosamba atindi ba avocat na ye lamuka oye bakataki dossier wana lobi lamuka oye balobi kamere na batune nyonso bajamal banani bana baino lamuka oye elingi koloba ntango babimisi kamere na batune nyonso ba innocent c'est que justice ya Congo ezali incompétable ete po justice asambisi bango alobi baza bakangami 20 ans de prison po ete siko action nini preuve nini o bamemi o balakisi ke bango baza ba innocent nayoki soni mpe mawa koyoka justice balobi ke babimi ba innocent parce que preuve eza te lamuka oye preuve eza te ebongo mbongo oyo ebima ekenda wa eske mbongo ya Congo esi ezongi peuple congolais kolala te telema lokola mutu moko tosangana lokola mutu moko na Kasai na Bandundu na Katanga sina bakongo tosangana lokola mutu moko tobenga na binemi yako lamuka oye ndenge tolobaka na ngambu na bango toujours bazalaka na contradiction lamuka oye tobandi na ntango Tshilombo azwi pouvoir alobi batu nyonso ya sans ete balobi azosala mosala mala 2 ans après azwi micro alobaki nini ye moko si lelo nano nasali te misalo meba 2 ans après est-ce que misala esalema asali gouvernement ya bawario ememeli biso ni lamuka oye peuple congolais tozala liso likolo ya mutu moko te abangisa yo tokei na makambo ya bunaganda ndeko na ngai bazokosa biso awa ndeko na nga pesanga litoi nazoshitana mpo nalakisa bato mosusu mpe bapanza teke nalingi naloba makambo ya bunaganda parti ya Congo oyo barebele bazwi ndeko soki omoni tata na yo azonegocie na mutu aviola yo seke papa wana ayebi top wana mala bato bazokata bakongolais bazoboma bakongolais Rwanda ezali na 140 millions d'habitants lamuka oye Congo ezali na plus de 105 millions d'habitants Kisasa eleki Rwanda na monnaie Kisasa eleki Rwanda na monnaie maintenant pour président ya Rwanda Paul Kagame a lancé défi officiel naza prêt na bunda na bi soko za makasi na munene ya Congo déclaré bitumba na roi biso tokobunda na roi pourquoi Tshilombo azokoka koloba teke no Rwanda azali ko agressé biso asangisi bato basololi na Kenya na masolo na bango na Kenya batie Rwanda parmi ba militaire oyo basangisi po batengela Congo oyo kindoki te bato bazobundisa bino nde ozwi ba militaire na bango batengela susu este na biso oyo kindoki te
la mokolo oye natali na télévision pesanga litoi pesa lisusu peuple congolais tolobi tofongolami mboka na biso ezotekama RFI lobi ntango lobi keno asololi bayokani malamu me RFI lobi alobi si lelo na este N23 ata liboso Uganda na Rwanda baza na nsima F1 bazosekirize ye mpo aboma bakoro na mokolo oye ntango yo ozokumisa oza fanatique topesi yo merci yeba 32 eza mobutu ekenda wapi 32 eleka to eleka te 18 kabila ekenda wapi ebongo 5 Tshilombo ekopesa biso na nini ba-institution elekaka bakonzi balekaka kasi peuple alekanaka te ya mokolo oye peuple tosangana lokola motu moko lutte oyo ya biso tozosala lelo ezali kaka mpo na Congo tozolobela Congo tozoko atake batribu ya bato te tozolobela Tshilombo na bato na ye nio na mokolo oye trop c'est trop yango biso bakongomani tozoloba boye na 2023 biso bakongomani conscient na Tshilombo abo tokoka bwane na 2020 asali haute trahison makar pesanga litoi kokende kosigné ba accord militaire ezali affaire ya Tshilombo te tobeta maboko te azosala haute trahison ezali affaire ya ministre ya affaire intérieure mpe ya défense bango nde bakosolola yango bamemi yango na assemblée nationale ensemble bakosala congrès c'est-à-dire basangani na basénateur balobeli yango si c'est ok batali baavantage na badésavantage nde bakosigné tosala baaccord wana mpo ezali na avantage na biso Tshilombo asali yango ye moko sans sénat sans baministère sans parlement ezali violation mpe ezali oyo babengi na lopoto haute trahison nazoshita monde entier bolanda biso malamu tolobi Tshilombo atrahi Congo mpe atrahi bacongolais na kokende konégocie encore kosigné encore baccord na Rwanda ezali haute trahison c'est-à-dire Paul Kagame azo craché na liwa ya bacongolais ndenge moko roi belge a craché na liwa ya Patrice Emery Lumumba koya na ye na Congo asengi pardon te ni esquisse mais a regretté tribunal esalemi wapi l'île ya pamba eya nango na contexte nini plus d'$1 million ezobima pour que bakunda linu na ntango oyo partout na monde partout na Congo nzala ezali na Kasai na Katanga na Bandundu na bakongo bazolela na Kisasa banzela eza te babuka zandu mbongo kotonga zandu ti lelo eza te mais plus d'1 million ebimi mpo bazwa lino ya Lumumba la muka oye peuple congolais tofongola lisu 2023 totala nani oyo biso tokovote boye te yango na likambo oyo etali barwandais biso peuple congolais toza na problème na barwandais te kasi eza na bato mibale bazolukela biso baproblème eza monsieur Tshilombo na monsieur Gara bango nde basalaki baccord oyo ebomi biso lelo Kabila oyo tobengaki rwandais asala accord ata moko te na Rwanda boye te alongwa avandi kimia mais Tshilombo alobi ye moko na congrès ako efase baaccord nyonso oyo asalaki na Rwanda biso bakongomani tolobi avant po bomba yango tangisa biso baaccord yango bokomaki nini baaccord yango kontenu nango ezali nini
peuple ayeba osinyaki nini. Lamuka oye, Lamuka oye, Lamuka oye. Beta maboko makasto. Le commandant du peuple ne tombera pas. Toyete. Yaliboso. Ministre ya EPSP Tony Mwaba alobi azo lancer campagne école où eza na bate babaso te eza complète école wana bazo radi yango na kati ya bekole ya l'État. Yango tozotuna depuis bango gouvernement inyosali te bakotaki ti lelo bayebisa biso combien de écoles au batongi, école combien au batongi awa na Congo. Yami bale papa combien au bango bato inyosali te basombi au bapesi yango na badirecteur ya école primaire. Gratuité ya enseignement nanu bazokoka te. Bozo exige bécole bazala na baba complet. Ezali l'État, gouvernement de mutu asombaka baba adopté yango na bécole. Denye moko na ba matériel didactique. Mais bango baza na mbongo te, bazo aider ba enseignant te, bazo aider l'établissement te. Yango wana moyen fonctionnement ya l'établissement et fonctionner na ndenge malamu ezali te. Tolandaki awa, tolandaki cardinal Fidola Mbongo alobaki ke pape azoya awa na Congo mpona makambo ya politike te. Mais pape azoya awa na Congo azoya mpona makambo oyo etali église catholique. Yango cardinal Mbongo alobaki ke maboko ya pape ekoti kosimba loboko ya mutu oyo aza na makila ya bakongole te. En plus toyokaki Vatican ndenge apronosaki ke pape akoya lisusu awa na Congo te mpona suite ya problème aza nango na genou. Mais lelo oyo lobi pape ye moko annonce visite na ye na Canada. Mais bayebisi biso ke pape aza na problème ya genou, aza nanu na retraite. Merci. Lamuka oye. Nayoki ote Lamuka oye. Lamuka oye. Nani mokosi? Nani mokosi? Nani mokosi? Merci bien. Dès en 2023, président de la République, c'est Martin Fa. Soki Oboy Salamo Kilina. Merci bien. J'espère que quand on lobaka, place de la résistance Itaka Bokassa, le Kola, Bango Basali, chez Mokoboy, Kliki Mokoboy. Bazoko kako dénoncer batu oyo basali mabete ba généraliser ba parti politique nyonso alors biso peto lequel ba okana mayele yango lokola ba pesa restriction na bango wana ba place à résistance nyonso yesanga na kalisute bazonga kala ba siège biso peto na siège na bi landanga awa biso peto na siège na biso toko banda korange awa toko banda koloba awa mikolonyo naloba kango boye biso tokotika makambo oyo soki tozi pouvoir ya peuple tozongisi yango na maboko ya peuple mais tanke nano bato wana basala coup d'état wana basala pouvoir wana force biso na bango tokolemba bango te tokorekile pete bato oyo basali opération oyo basali opération de tomonaki yango semaine eleki na Kitasa mobimba ezali IDPS bato ya force du progrès Gilles asangisi bato ba moto asangisi bato na ye ya IDPS na force du progrès basali opération Boma Rwandais opération Boma Rwandais bakomi kotambusa yango na Congo partout na Kinshasa alors
Bongo, ministre de l'Intérieur, ayebi que batwasale loko wana eza IDPS. Il fallait sanctionner IDPS parce que bango de batwasali mabe wana. Bitumba o ezali contre ba Rwandais mais contre ba groupe rébellion o ba Rwandais ba soutenir. Comme M23. Alors, ayebi bien que IDPS ne sali bongo, mais à généraliser tous les partis politiques. Pas se regrouper les soutiens de la place de la résistance. Son que là, t'as les soutiens. Boyebi, bateau, là, t'as son que ça force du progrès. Pour suspendre Bango. Mais comment bien vous suspendre bateau Nyoso? Et ça lit immaturité au sommet de l'État. Oh, ils sont ça là, dans Congo. La Mouka, oi. Yango Biso, à Congolais, to ba Congomani, to le bagango mikolo Nyoso, to tika la ko rekiler la liti oyo. Toko kende na liti oyo tina suka pour to récupérer to libérer Congo na maboko ya ba inconscient na ba médiocre pesanga litoi na osa la bref na osa mukuse na lingo la ndanga bien dossier to sala ngona Congo to se préparer élection en 2023 2 ba groupe rébellion Azako attaquer RDC, ceci n'a pas récupérer sol congolais. Alors, et ça, biloko mi balé oyo, et ça lit maintenant na actualité, na mboka la biso Congo. Et loko, et ça ko tourne biso zanini. Balingi baswa, bitumba wana, oya ba groupe rébellion wana, aya kolatisa yango na makambo ya élection eza la sens te omoni lelo bakomi ntina bacommunicateur na bango na bamédia bameka koflashe toyebi wana eza baflash ke o bazoluka bazwa mbongo oyo ya élection batia yango bapesa basoda mpo babunda bitumba wana élection badosango nano na place wana soki bameke eloko wana peuple congolais tobongama malamu parce que so bameki eloko wana moto ekope il faut moto epela na Congo tokokende na guerre wana bato wana ba M23 wana oyo bazombrouye M23 ba ADF bambolombolo esu bamboromboro ba groupe rébellion wana baze eloko te na Congo soki totie sérieux au sommet de l'État tozwi mpena totie sérieux tozwi ka mapinga na biso bapesi yango bamoyen 2 jours à 3 jours guerre wana ekosila na baseconde eza eloko te mais tozokomisa guerre wana makasi parce que complot eza makasi au sommet de l'État na Rwanda na bagroupe rébellion wana toyebi yango malamu sikoyo eloko eza ezali danger eza nini tomonaki na Nairobi ndenge bakende kosola na Nairobi basololi nini il faut 7 pays oyo eza la est basangana baarmée nango esangana eya kobundisa bagroupe rébellion wana tala de grand danger na 7 pays wana toza na 9 pays frontaliers sur 9 pays frontaliers 7 pays oyo ya est balongoli Brazzaville na Angola c'est que 7 wana na Rwanda na Uganda na Burundi ezala kati do Rwanda tozobunda bango bafinancer barebele bango bayasi kokotela biso mpo to repousser barebele wana ça n'a pas de sens toyebi je wana malamu na bakor wana tokenda bango malembe tina suka yango nalobi boye lelo eza jeudi lobi eza lelo eza vendredi deuxième jour na biso awa lobi eza samedi ezalaka salongo ti 10h j'espère journal lobi nasenga na biso nyonso topesa communiquer partout ke tokomi déjà kosangana awa na siège lobi toya ebele awa po toloba ebele to expliquer peuple congolais nyonso oyo ezose passe na Congo merci nde kala lobaka sombele suka na bisanga bolobo suka na mungwe Kinshasa suka wapi lelo tosuki awa lobi samedi tomona ebele po topasoli bale merci pena. Merci Bakongomani à travers le monde. Bonjour Ndeko Didier.
Bonjour papa journaliste Jimmy, merci vraiment na sepelaka makasi na bino ba journaliste oyo botikala bozaka so ebele na Congo. Ba journaliste oyo ba tikala koloba vérité. Ba journaliste oyo ba tikala na ngambo ya peuple. Oyo pena ke balobaka vérité. Tomole ba journaliste ebele tomona bango bakoma bata ane kokangisa baninga ba journaliste po ba ribise ba vérité. Ba journaliste ebele bakoma olia l'art bakoma ko coffre vérité ya oyo so le kalamboka mais lokola bino botika la position wana nzamba pambola musana bino apambola yo atuka bokende liboso mais botika la kala ngambo ya peuple. Bon, omoni papa journaliste ndeka na ucholoba Jimmy, merci vraiment pour notre question. Nalobango ba question sakabino ba réponse sakabiso. Omoni République démocratique du Congo, ezama demi-continent. Et amboka moko tosana tout. Tosala basa kitoko mibala kitoko bana kitoko bakoko, tosana ba richesse nyoso zamba mai ba besobe tout toana ngona Congo. Mais si koyo eloko kamusange esa nini? Moi pays local à Rwanda. Dans le Congo comme nini? Pose à la ministre, gouverneur, président et suite de suite. Il faut Rwanda tia yoko tia la Congo. Tel degré, il y a pays où il y a 12 millions d'habitants. Pays local Rwanda 12 millions d'habitants. Kinshasa oyo ça plus de 18 millions. C'est-à-dire to leki Rwanda wana. Mais pour ça moko na Congo, il faut que nous beta bakati na Rwanda ndeba pesio avalo wana comme président na Congo. Befe sanini. To landi Patrick Muyaya. Oya sali porte-parole ya gouvernement alobi ba ordonnance oyo nyoso signamaki entre RDC na Rwanda to retirer yango, c'est-à-dire to kati yango, c'est que omoni banda kala to andolo batolobi ndeko tilo masala ki ba kor na Rwanda siko oyo pati moya ya lobaki nana signaki yango talaka ordonnance wane signama ba kor salama ni parlement ni sénat ni gouvernement et bate et salama kaka la présidence yango moko na Rwanda. Omoni siko danger lelo siko lelo omoni lelo place to komi et puis Rwanda solo banini ako se faire face kaka na RDC. M23 lobby yé a kokota kala RDC récupéré étendue à Mabeli. Mais tout le maçon même abiso toke ndeko solo là, toke na négociation. Na yoki nene ancien premier ministre honoré Muzitu alobi nini? Tochaka mir, c'est 250 millions. D'accord na mir. Oui. Une ba population, bon d'accord na mir. Oui, on m'a dit sur la mir. Mais si lit. Ça coûte là beaucoup d'argent. 250 millions de dollars américains. Bapalisado basomba keza combien 27 millions. Mbongo ya 100 jours oyo, ça qui 400 et quelques millions de dollars américains. Nyo c'est ça détourné. Siko mbongo wana talaka kuna 250 millions, mais 470 millions oyo kenda kaboy. Na 100 jours eloko salamateka ceux qui moi 7 muto asela biso la Kinshasa. Bref, ba pays régional wana nyoso oyo sala est na biso. Parce que RDC toi 9 pays frontaliers, ceux qui n'ont raisonné bien. Na 9 wana balongoli ka Brazzaville Angola. C'est que 7 oyo sala est wala balobini. Bati na ba armée na bango oyo ko soutenir mapinga congolais. Papa, Monesco et ça ba pyromane. Oui, ba pyromane appellissimo te mo. mais na lobby Monesco sali 25 ans na kati ya Congo, na kati ya Monesco, ba américain, ba français, ba anglais, ba nani, ba belge, na Afrique awa pays nyoso, ba Monesco ya ba pays nyoso na Congo. Basa wana Kinshasa, basa na Congo. Monesco ça na Congo. Sikoyo, ça fait 25 ans au Monesco ça na Congo. Para baswaka soki 1 milliard et quelques millions de dollars américains. Yebi sangai, Monesco soko kosi sa guerre te. Il le moitié état de siège. Oyo ebele ya mbongo ebimi l'état de siège. Guerre sociale la te. Abengi armée ougandaise. Ougandaise. Eye awa. Guerre sociale la te. Ce quoi accueilli 7 pays wala ba kitsa armée na bango. Veut dire que ba Congomani ba espérer na force sous-régionale wana. Mama na distraction na yebisio. Distraction moko oyo na yebisio. Donc na yebite na lukelango kombo nini. Parce que Monesco a quitte l'armée ougandais, a quitté état de chaise et simbite, les commis 7 pays, oh et ça la aide la biso,
eya ko soutenir ne siko na 7 pays wana Burundi esakuna Uganda yakuna Rwanda esakuna siko Rwanda ya kobunda contre Rwanda tala degré tozokende na Congo omoni degré na ebite na employé monini tala degré ba groupe red ce sont des Ougandais Burundais nani tout consort bango wala susu ba ko soutenir RDC sikoyo toso tuna bila état de siège bila ya basoda ougandais o bayaki na Congo bayebisa biso te balobi bakende tala ba M23 wana base lokote omonika armée congolais so basuka moyen mais naso yo ka bato ya union salité union secret union maniema bande ko ganga wa budget tokomi na 10 milliards nano esalamate na Congo première fois to so budget mais comment c'est possible armée congolais baso kende kura baso prime na yo kaso ya $20 salaire kuto yebaka te soda sakuna bana ne babengani na mwasi na bango babengani bango na camp bana ne koto transport nini école baso bengala bango na ba classe mais soda bunda na este mbonga malonga akende bitumba e ya kotiki la famille ezate sikoyo bozozwa ebele ya mbongo toso yo kaka ba détournement ya haut niveau budget za likolo mais bozwa mbongo wana sala budget mbongo wala botie na budget bozwa yango botia yango bopesa ka ba omoni soda congolais botieleka $500 bon tokitisa totika $400 bozwa ka ba soda la biso ba Burundi ba wana 7 wana distraction bozwa ka bopeka $400 à chacun na soda moko botieleka prime bien bozwa basila bala bosongisa wala ka omoni guerre wana 5 jours et bien, poudre yango. Très bien, voilà. Bonjour. Bonjour mon amboka Jimmy, journaliste ya Solo Solo. Merci parce que na comprenez loko moko ezana ba journaliste oyo a lobby na moi na buta kezo l'art a sombi jeep a régner na yango. OK. Papa c'est avocat wana. Na ina tuna motu na. Oui. Lorsque Union Sacrée na FCC kataki libala to mona ki le président Félix a prononcé qu'il y a ouvertement un concret. Deux fois, rappelez-vous, discours à 6 minutes. Oui. Alors, mais les autres, on a M23, c'est un mouvement rébellion. Mais Patrick Mouyabé, c'est comme un mouvement terroriste, c'est du Rwanda, nous devons soutenir. C'est-à-dire on a une guerre contre Rwanda. Bien sûr. Mais pourquoi le président Félix, jusque-là officiellement, a mentionné que qu'est-ce qui se passe? Merci de Kolangai pour na makambwana monsieur Chilombo azali conscient d'une part, inconscient d'autre part. C'est-à-dire azali conscient na makambo ezoleka na Rwanda. Ayebi yango très bien, azabema conscient de A à Z. Un jour en 2013, si je ne m'abuse pas, Oyo, ba Congomani, nyos ba benga qui est Rwandais, Joseph Kabila, a fait sa meeting na Goma. Alors, mon pays a 9 pays voisins. Je mets en garde tous les pays voisins. Oyo akomeka, akota na Congo, akokuta ba Congolais debout. On supposait c'est un Rwandais Oyo. Bisoto benga lobby mais à l'instant défini à tous les 9 pays voisins. Il s'agit de Goma, non, Rwanda, Ouganda, Burundi. Maintenant natangu ya Chilombo, soit disant congolais. Pourquoi azo koka koloba un moté devant Rwanda? Azali inconscient parce que makam azo sala na Rwanda ba congolais bazo kufa mais bango bazo sepela ba Congo bazo kufa bazo ndima 1 million ebima Pauline Lumumba na place bazo bongo wana ba pesa na ba militaire na biso pour que ba bunda bitumba bien mbongo ebipo Lino Lumumba et apporter nini na Congo na tonga ba congolais bazo kufa Congo et Télémi dans le 30 juin, babetisa concert. Concert ezali et sengo. Toko sepela. Na tangu na est bazo kata bato. Concert ça pour le soutien na FARDC quand même. Non. Ba changer langage. Est-ce que na kati ya concert bakolela to bako pina. Bralima soki bra Congo nde abimi sponsor moko ya CC.
Et tout s'arrête. Mais tout s'arrête, mais tout se compatit na bandeko wana ndeko na ngai. Tout se compatit na bandeko baza na est. Militaire français moko akufa. France mobima ebima na nzela batambola. Et maintenant ba Congolais plus de combien de millions bazo kufa. Congo evandi kimia contre les concerts, c'est ça. Concert wana nazomona apport nango te na vie ya ba Congolais. Union salité, union maniema bazali complice na liwa oyo ezoleka na est na makambo ezoleka na est pour na ba ndeko na biso ba Congolais. Tozala vraiment batu. Ezali kambote ya non écolo tribu couleur politique mais et donc ezali kambo ya couleur ya drapeau ya Congo. Merci beaucoup. Merci.